Katuka Afilika repalive monogachet Dilitilira Kinshasa Yeah Izolele vovako untudila efe Wanelo beso de l'humanité Mbodo mbodo ya made Moto bozali komona ezali na yango moto ya enfer te Kasi moto ya incendie euti kosalama na wenze ya monene ya mboka Lukala. Wenze yango uta kala etongama na yango na mabrike te, kasi yango etongama na ndianga mpe ba autorite bayaka na bango mpe batiaka yango kati. te. Na mokolo ya lelo, bana mike babandaki kosakana mpe mbala moko mwa likala ya moto ekweyelaki ndianga mpe ndianga epeli lokola moto ya fin du monde, enfer kutu ekosa oyo kokamwe. Bana babandaki kolamba ntango bazolamba moto mbala moko esepumuni eketi na basampa wana. Sikoyo bakonzi ya mboka oyo bakozwela biso solution na likambo oyo te, bazwa solution vraiment banda ebanda bazwela biso solution te vraiment boye biso bamama tozosouffrir tozesa bana kaka siko basampa tokotongo Toteka fumbwa kuna na se, toteka fumbwa, tozokata mwa toyeba koto ke koto ezopela eza te, tobwaka misu koto oyo tokutu kaka kopela ekomi na kati ya zandu, zandu etumbami nyonso malgré chance Nzambe asali kote na biso, biso moyen tozika tozoloba na bakonzi te batala makambo oyo ndenge esalami bamboka nyonso esi batongatonga bazandu kaka mboka kaka mboka Lukala nde zandu eza kotongama te. Leta azwa solution mpo na zandu na biso yango. Kobanda nayebi te marché oyo ezika kaka chaque année moto po epela, bazwa solution batonga lokola Mbanza Ngungu mpo mboka Lukala mpe ezwa valeur po eza cité monene eyebani, bato ya commerce bayaka. Oyo eza makambo ya soni, ata kuti motu yango amonani maya kokanga ye eza te po eza soni mpo na mboka Lukala. Okoya na saki ya makala, pesa mbongo, mbongo ekotaka chaque fois, chaque fois, chaque fois bozoka kotonga marché te. Sikoyo yango oyo ezwi susu moto, bozwa solution po mbongo ezali tikala kozika bozoketaka batwali batonga ekozika te. Bokoni bayoki na Mbanza Ngungu marché eziki esili nini koloba suki. Tomoni kaka wenze bandi kozika, soki bana bazolamba, bamama oyo bateka na zandu, bana mike bazolamba, babwaki likala moto nsampe eziki. Sikoyo toyebi te tokoteka lisusu wapi. Bakonzi, tozosenga bino antuka mawa to na kati ya mboka na biso po bino nde fo bobongisela biso wenze oyo me wenze ebongaka te, kaka matiti matiti matiti. Sikoyo yango oyo eziki, tokosuka wapi? Toza na posa na bino bokota na wenze, botala wenze oyo ndenge ekosoza kozala mingi. Bana Lukala balobi boye te, boye te, boye te. Bawenze ya boye etikala na epoque contemporaine, na epoque oyo tozali na yango, wenze ya boye ekoki koexiste lisusu te. Awa pe bolobi Lukala ekomi commune. Na bawenze ya boye ezali soni pe kokamwa. Botongela bango wenze, balobi bobongisela bango po ezala bien, olie bazalaka kaka na wenze ya epoque ya kala. Tolobi Katuka Afilika repalive monogachet Dilitilira Kinshasa Yeah Izolele vovako untudila efe Wanelo beso de l'humanité.